Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. Makambu Oyo, en tout cas, et moto Natali interview a fallu pour Payena Warrior Naye, Nati Lokole, mais c'est cinquantenaire, elle qui ça déjà. Faso basolo la ki makambu, faso basala ki interview, ezako la ki sada, nanu na mukuse kaka, eza makambu, eza ki monte, ba prepara ki makambu nini bako yako loba. Makambu ebelele kaki wana mengana kosala nini, analize ya makambu, tamusu semene mobimba. Melelo na yako pesa bino ba introduction ya ba nini, ya ba analize o na kosala semene mobimba. Paske, nga nazamu tunaza ko défendre droit ya ba 100 voix naza ko défendre femme oyaza humilié naza ko défendre vérité na justice soki boza awa pena bolingi makambo ya justice bol aimer ba part bobo aimer ba vidéo na ngai bo partager pe bo s'abonner bino ba ona bo s'abonner te bino batu bolingi penza droit devoir ya mwana mobali eza ko sunga ko protéger mwana mwasi quel que soit les problèmes bo partager pe ba vidéo bo aimer bo s'abonner na pesi bino nyoso mbote en tout cas général bino batu boza ko aimer na ko partager ba vidéo na ngai semaine auto za ko banana ko ekozala dédicacé na ko dédicacé bino na chaque émission nyoso na ko sala na ko dédicacer bino pe ko remercier bino na makamu nyoso na ba soutien na bino na chaîne oyo soki lelo chaîne oyo eza ko kola c'est grâce ya bino grâce na bino batu oyo bolingi justice bolingi pe droit bolingi protection ya ba délaissé bolingi justice eza la fête na batu nyoso oyo baza opprimé na oti kotala nini oyo interview ya Fally Ipupa. Naza ko meme bimisela bino kaka ba flash ya makambo oyo ezolakisa ke ba faiblesse ezali azoyeba makambo azosala te pe makambo na bango ezalaki monte de toute pièce. Flash ya liboso nakobimisa ba flash nyonso te nakoya na ba flash ya mike mike chaque jour pe na kolakisa bino ete makambo falaze koloba ezalaki nango makambo ya pamba pamba. Fally a divorcé soki alobi na ba 2000 soki 2002 albi si la ki mais ala ki a papier te donc bazala ki séparé ti 2011 nde divorcé ko bima selo ye ba sali ba 2002 2003 ba komi séparé mais na 2005 bo mone sika makambo za bizarre na 2005 mwana ya mibale abotami mwana ya mibale ya nani Nicky Menga abotami. Sika yo zala ki separe, me ozo kende kobota. Na mwasi ozana e separe. Lokuta bozala ki separe, te bozala ki assemble. Montage yango wana. Deuxième montage. Nati Lokole mutu aza donc un journaliste. Aza journaliste investigation. Selon ndenge ba deontologi na bango. Biso tozaka ba analiste. Bino batu botange la makambo wango. Pourquoi olo bateke na Fally Ipupa o wangani mwa olobike zemi o eza zemi na yote. Boy na boy, na katina suki la wana, zemi weza zemi na yote. Nati Lokole atake journaliste de formation, oya ba investigation, nga kia tuna, me Fally, c'est comme si pe zemi ya 2005, yolo bike deja ke oboyana na 2000, soki 2003, me pourquoi zemi yaki kokota na 2005, keso pe sou question na makambo wana, nga kia loba, il paraît que oboya ki pe zemi wana oboya ki deuxième zemi ya Nicky Menga oboya ki yango mais oye kondima ngo na sima est-ce que ozo sala même stratégie te lelo oboya zemi oyo za en cours okene kondima ngo après ça tamusu ba 10 ans okene kondima ngo lisusu est-ce que za possibilité za wana te mais nati Lokole atake wario atake mutu oyo aliaka ba mbongo ya Fally mwaye atu na mituna ya boye ezalaki te paske akoya kobebisa esika azwaka bamwa pondu na ye akobebisa place wana yango azalaki kopesa falita aloba me sa kozwa ba kestyo basu kestyo ya kestyo o ya po azalaki kotuna Fally Ipupa boye moni kaka na muke muke deja boza komona ke ba contradiction eza wana ere batu balobaka kotanga Fally amonani ke
Azakobima arrogant, ozakobima arrogant na problème ya foyer na yo ozakobima arrogant, ce qui n'est pas bon. Nga naza mutu ya droit de l'homme, naza anani penza mutu ya ba droit. Eloko zosa leza arrogance, zosa la arrogance. Ba ezana bato ba tangaka ba geste. Faso ya koloba ba geste ozakobimisa. Ozana arrogance na maloba, mais ozako maîtriser pe situation li sous situation ozana kati ozako maîtriser ngo penza te. Geste wana nanu ezako la kisaki ozo mema lukuta ozo koka ko défendre yo moko te. Na oti ko bimisa deja ba lukuta wa ora lobike asala a séparé soki na 2002 mais oti ko bota a boti na 2005 awangani zemi ya 2005 ayiko ndimango soki ba 2000 kombie sima na retard. Est-ce que ma oya kiko ba même question nga ki ba poser soki ezalaki penda ba vrai journaliste oyo ba yebi ba solola kate ayeka kana emission ba solola ba question piège yango wana. Mais na ti telema ki aza wario, mwepe atuna mituna ezati. E fwa ndi makaka, ba enkarsere, ba nini ba matisa injustice kaka na nivou ya media. Yango na za kotuna bino batu ya ba media. Nini nde bosala pena na e class, na ba ekole na bino, oye boza kola kisabiso, surtout media na biso ya Congo. Nini nde boza kola kisabiso, naba makambu oye ezako leka deja boy. Fali atake mobali. Azala ex na ye. Azala ex. Niki azala ex. Ce n'est pas grave. Mais respect oye ako kiko pesa mama ya bana na ye razako leka naba rezo sosyo. Naba internet, naba nini yo, naba chaîne, naba television. Quand même, il faut ezala ta wana. Ero zako sala doko nako lobakutu kobimisa kombo ya mwasi mama ya bana na yo ozoko kayango te. Ce qui n'est pas du tout normal. Bana wana bazako kola. Ba interview ekotika la libela. Bazoko tape na ba réseaux sociaux. Bazako yoka. Bayoka kape lingala. Bazako yoka. Bazako yoka. Eloko na lingina si. Ba clash wana na bimisi yango. Lobi na kwa na ba detail ebele pe. Boze la kaka ngana. Lobi na kwa na makamususu. Eloko na ngakina na lingina tu na kaka. Parazare. A knock on wood, bo baby anglais ba yebi, na knock on wood, je frappe, je tape sur le bois, je ne sais pas comment je peux traduire ça. Si aujourd'hui, Niki Menga nous laisse par hasard, que Dieu l'épargne de ces malheurs. Ba na oyo na mini choyo, soki Niki azate na circulation wana. Bako zala, bako grandir ndengeni, bako évoluer ndengenini. Mwana ya ba 2005, mikolwaza na 15, 16 ans. O mousu waza soki na ba 19, 18, 19 ans. Bako évolué n'engeni ni bango mi balé, ba ptika bango ka na vi boye. Bako évolué n'engeni na ba kofli o eza ko tambola boye. Je pense que Niki Menga soki azako ganga lelo, azako telema. Tamusu azako salango po na yete, azo sala makambo yo po na bana na ye. Soki Niki Menga lelo azako telema, azako loba, abimi penza na public aloba. Tamusu lelo amonike, soki azate bana bako suka kaka boy azako mona ke ekomi tango ya kotelema ya kosenga pe ba droit ya bana soki tozako mona ke nani tina epupa yemo ko tika olobi soki babwaki biloko ya Niki Menga libanda bazongi sa nani falia yaka bazongi si bakabola ka charge 50% ya loyer donc toloba soki bosali deduction analyse ya maloba wana elingi koloba fali pupa nani bana ya fali pupa babengana kabango na ndako bakomi basaza bri de tazata il faut fali aya kozongi konini kozongi sabango na ndako apesa 50% ya loyer mwasi pe bimisa 50% ya loyer ekoki kozala nango loya etaz ya France ndenge sali bwe mubali apesa ka 50 mwasi pe 50 mais erba zako bengana basi ya nani bana ya fali libanda loyer futamite bana babengani bana libanda bino bawaro boza koyoka ngai bino boza kofinga nga wana sika falaza sala bien soit azo sala mabe admettons que moi si na ye Niki Menga par exemple azana mbongo akofuta loyete fali bana na ye baza wana bakoya kolala libanda soki asombeli bango bilamba ya ba 1500 euro asomba ya 2000 euro elobi batala bana baza kolala libanda. Qui est mauvais papa? Qui est mauvais responsable?
Makambo eza makambo akolobela te, mais soki ebimi na toi, ebimi libanda, yango toza koanalize. Soki lelo yo, tina epupa lobi biloko ya nani ya nikimenga detaz ata babwa kaka, soki azana mbongo akofuta loyer te. Fali akoya azongisi bango na ndako apesi 50% ya loyer, mama pe 50, ce qui est louable. Mais après 2 mois, après 6 mois, même chose kosale malisusu babengani bango. Mutu aza kosombela bana soki basaka mea ba $1,000, ba triko ya 1,500, jacket ya ba 2,000. Est-ce que c'est important mwana lata eloko ya $2,000 avec difficulté kozala na nini na domicile fixe? Simple chose. Okozwa mbongo wana, kangisa ta mbongo wana, lukela bango ata bikoke moko shebango baebi awa tokolongwa te. Soki tobimi awa ezana shwa na biso, me awa ezanda ku papa deja asombela biso. Toma tato kita. Soki fawale ozana difficulté kosombela bango na nini na France. Metozana ba peyi ebele, zonga na Congo sombela bango mabele. Baza la tana place na bango, soki bake na France, bake neti ba visite. Atasyo baza ba kanali, ba frase deja. Soit de sombela bango ka certaine na province na niveau ya France na ba village pe ba coup eza moins cher. Yango nde bato baza ko senga makamusu te baza ko senga kaka eloko muke wana. Mais soki ya boende eza ko tinda yo okangisa bato. Bali oza ko sopa boule. Na sukele wa melobi na za ko yanga na ko yana dete. Je suis Nazamu to na défendre ka droit de la femme, na de la femme. Ming wala nde domaine na ngai, ko défendre droit de la femme pe droit de la femme. Awa naza ko sala analyse ya makambo oyo naza ko yoka na réseaux sociaux. Naza ko sala eloko na sali pe boye oyo eza partie ya makambo naza ko yoka kaka. Na eko pe porter pierre na ngana makambo oyo. Na makambo oyo fali ozana ere, olinga olinga te, osilika osilika te. Okangisa bato nyonso na ba réseaux sociaux, okangisa bango te, oza na faute. Lelo soki okangisa ratola, me mingi soki nga nde saratola, ngaki eza nango ndenge mosusu, parce que ba preuve eza bato ebele baza na même histoire na réseaux sociaux. Soki fali aza capable ya kokangisa bango nyonso, wana pe saraza na droit ya kokanga. Me azwa nanu fali naza koloba kanga nanu bato oyo midala tailoro aza mutu alobelaka yo afingi bana na yo afingi si, bana ere mutu aza kofinga bana eza neti afingi yo mida afingi bana na yo afingi mabo kilo na yo afingi pe mama ya bana na yo me aza libre. Mutu aza kodivulge ba message oyo aza kozwa na ba réseaux sociaux okosi eboloko. Osopi boule. En tout cas, pour nous, nous avons eu un lobby, nous avons eu un analyse, et puis nous avons eu un détail. On a eu un babanini, un flash. Et bien, nous avons eu un lobby. Bon, s'abonner, bon, vous allez toujours connecter. Nous avons eu toujours un makambo ya solo. Nous avons eu un lobby, nous avons défendu le droit ya femme, na afa. Bino batu oyo, boyebi, boyebi. À la prochaine.